Karine Mokondi la baronne Nayeli Soussou Tokobunda Nanzotote Big up fire, boom, boom fire. A Karine Mokondi, c'est juste un big up. Karine Mokondi la baronne. C'est Pena TV et yena makambu ya sika lisusu. Wo ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Wo ngumona makambu ya politique ya sika. Wo parti AA eza na kati. Wo parti BB. Wo CFAIO eza na kati. Ya Pena TV. Bouquet comme il y a un bouquet boy. Au tien à poche, on voyage dans le partout lingi. Na bouquet, c'est pas la TV. C'est pas la TV. Mais ma bison, on a un 4K. Machine, ma daka daka. C'est pas la TV. Bienvenue dans le monde de CP la TV. CP la TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Bon, est-ce que vous êtes d'accord pour vivre dans moi sur Abota? FIFA est mort à l'ordre, il y a un match qui est 0-0. Jamais match qui est 0-0. Est-ce que vous êtes d'accord pour vivre dans moi sur Abota? FIFA est mort à l'ordre, il y a un match qui est 0-0. Jamais match est 0-0.
la yo na kati ya butu. Yoka lokole na suka ya mboka. Yo yo casserole. Ozali moto kanisa. Noe tam tam voyage. Nakomi lokola litanga ya mbula pembeni ya ebali papa. Yafuna mikolo oyo nyonso na ba prière na bino bo pesa kaka kata tanzambe merci po ayoki kole na bino ya tango molayi allo bine bisabino ke ba élu du peuple ya foi tibomona na funa bo komona ka bango lisusu te e komi ton atinde la bino mosungi oyo akokati sabino na main rouge kaka ndenge bo mesana koyemba Azali koya makolo ezali na nzela. Dorlei matumona vraiment na yafuna kinwa ya solo solo et puis congolais ya de père et de mère. Azali président ya SBL mon Congo oyo tango nyonso ezala rapproche ya population congolaise na ba moma ya mawape ya esengo. Azali ancien président ya Ligue des jeunes IDPS Luxembourg, ancien président ya Ligue des jeunes Belux. Et puis mo bangé na cadre ya IDPS oyo abunda bitumba e belé pour que régime passé à China Rambo ekende. Asengi kaka na ba jeune, ba papa, ba maman, ya district ya Funa et loko moko, ba kende ko s'enrôler massivement pour na ba élection ya 2023. Ba voter choix moko ya malamu, oyo e komemela bango, changement. Tango nyonso toza koloba jeune, voter jeune, kasi ezali masolo ya ko voter n'importe quel jeune te, Funa e, fongola mato yoka, Jeune ni ni faut au voter. Dorlei Matomona a causé la candidat député national na district ya Funa parce que alembi komo na Funa kotika la sima yango alingi district na ye ezala na ba jeune moko responsable citoyenne peu engagé dans le processus ya développement ya Congo. Oyo penza ezali lisusu likambo ko bukana te district ya Funa boyebela Bota la moutoua la ki saka batou nenge nini balo bakambisi yeyo. Na place, a kabela yombisi olia moukolo moko bongonza la eya. Koutou nenge zaboy, a zana ba structure e belé na tout etondi ya République démocratique du Congo. Oyo epe sa ba kongale e belé misala, oyo tilelo, ba vi e koma nango na stabilité ya makasi. Donc, a zali numéro 1, ya batou oyo babunda kako sili sa chômage, A wana République démocratique du Congo. Avec moi na mboka d'Orlei Matumona, Funa en avant, Congo du changement. Karim Mokondi la baronne, na yeli susu. Toko bunda na nzoto te. Big up fire, boom, boom fire. Karim Mokondi, c'est juste un pic.